Mokolo moko te mboka oyo ekokabwana. Ata badongolo miso batelemi, ata badongolo miso batomboki, tokosede mboka oyo te jusqu'au sacrifice suprême. Est-ce que tokani malamu? Baloba baloba te, baganga baganga te, biso tozelaka kaka nini? Evenement. Biso nde basi na bango, bango nde babalaki biso. Oyo tosimbi na maboko eza banzete ya bulibuka, eza banzete ya fufu. Baloba baloba te, tozelaka nini? Evenement. Oyo azali mobali atya makolo na ye na Kinshasa, akokota Kinshasa te, aya na bwato, aya na moto, aya na mutuka, akokota Kinshasa te, akokutana na police militaire lu bakokutana na biso. Akoya lobi, yaka, balobi na yo, yo bongama. Kaka mboka ya Kongo nde balakaka nazoya, nazokota. Po awa nde basi na bino bavandi bazozela yo nde mobali, yaka kotya bango bazemi mpo babota. Solo tozozela yo, yaka. Lokola biso nde basi obalaka, yaka. Lokola mboka oyo ezali ya yo, yo yaka. Me akokutana na biso esika nyonso tu, tokoveye mpo na mboka oyo. Mokonzi ya mboka apesi mitindo, olobi ne jamais trahir le Congo. Tozali bikolo boni? Tozali na bikolo boni? Ekolo ezali bo? Tozali na ekolo kaka bo? Oza na mboka mosusu akokende te. Mboka na yo ezali République démocratique du Congo. Président na biso azali moko. Président de la République démocratique du Congo ezali moko. Ye nde tata ya ekolo. Kombo na ye babengi ye Excellence Félix Antoine Tshisekedi. Est-ce que toyokani malamu? Tozali na mokonzi mosusu te bobele ye. Tokosala nyonso oyo mokonzi ya mboka akoloba na bakonzi na biso, tokokela yango ngonga nyonso tu.